Jamais que c'est un malaria. Oui, chaque mutation en dengue nzamba salila. Et belé babonga na kisasa et belé babonga na poto. Chaque mutation takaselo senga ko vivre na eza na côté motemeli delingi. Ndenge ndeko wana abomaki nzoto na kosala musala na ndenga force ka koma tanto yango azomona ndenge perturba zongi comme si azana moyen mususu bandela be konza ko luka tia kangisa kende landanga bien. Oyebi soko pesi faute ana faute te. Mabenga na moni na ye ya kolela ya kopanza garde on dirait mutu bakati makolo na maboka zangi musala ko sala. Landanga bien. Mais ceux qui pona ndenge ya conjoncture, combien de musiciens landanga malem o ba beta na orchestre barenya arenya tepo atika na orchestre libela aluki moya ko kende poto na ntele ya musique oye ya kanda abotami na famille ya bozuite mwana kingasani ya suka mwana balie na bundaka pona famille na ngai na bundaka pona libota na ngai na ebite place ni na ozwe la vie tikole. Je ne peux pas se faire la télévision. Qui se mire au clair ruisseau. Pour Selonga, oya salaka batu basepelaka na ye. Tango azongi koma leli. Ceux qui font ça moyen mo que qui canal ya koluka ko pesa fina e forme bonga déplacer ava kende libela. Tango azongi aumona so bandela ngwa refaire comme trop tard. Mais soko za na talent likambo yebi keza nzamba tindo ya solo. Okolelani. Grâce na poto mo ikate na futi tike na zongi nde na zawa. Je m'attends parler. Ça bina zonga poto na 1 mois na zonga poto. Na oloba no sans vous flatter. Monde mobimba so na simbi mokili mobimba. Pays nyonso ngana kolinga na tous les 5 continents na ko dire. Et puis ça appuie. Manique. Oza pena mama. Maman abota bimisa mwana na sama kola ebi pasi ya bana. Na ebite. Ken piana. Qui se mire au clair ruisseau. En fait, il y a un match, il y a un pile 4 à 0, mais il y a un bébé. Et le colo passe, il faut un défenseur. Mais peut-être que tu as un jogo, mais moi, je sens qu'il y a un tchébi, mais il y a un mon frère, notre conseil, le lot. Boulot au sale, le haut et les bas, ticket l'ensemble. Au coup, tu as un bâtiment là, on a un mabé, tous les autres dressés quand tu es comme tu as rond-point. Ça va s'habiller là, le corps de théâtre, mabé. Peut-être qu'il y a un moni qui soit zonga kiao. Il y a des dérangés finalement. On a vu que Kozonga zonga dérangé pour moi le quoi à Suki. Hein? Or Kosuka wana yango so fotuna. Mais tu ya yebi batwando landaye. Et longwa ina munoko to seleka polu ka canal le quoi ba musicien misis. Yana ba musicien bakenda ko yemba po za donne ata ba kepoto wa pero kimate. Yana mususa bomi nzoto na ko yemba ko za danser alu kantela ko longona kisasa ke do vande sika mala. Ndenge paye lokola ndenge na mone leleli na ye. Na yoki te. Na yoki na batmenga na tala kate. Vous comprenez? À ce moment-là, on habite. Nayoki peut battre belé, on nous opère sa réponse modèle one. C'est Longa, c'est un frère. Tala collé la soke le qui a passé na mis sur batu musu bando kabelombo on a mis sur batu pour bacho là. Antimate. Et la voyage à Santimate. Et la voyage à Luka vie. Koboko la libota. La famille n'a mutu ambongo azate. La famille n'a mo konzi azate. La famille n'a mutu azwa passeport diplomatique azate. Ngande passeport diplomatique ya vina ngai ya famille na ngai. Ngande famille na ngai chela motema. Qui se mire au clair ruisseau. Akamawanya Dubai. Yonga ti ba mema bangulungulu. Au côté na Facebook au postuler pour ba okendo lianye ba bengi yo. Il faut ça la test bango ba filmer bandana ba nya soso na ndako. Ba mona penda ozwi nye, moni soso sumbi tokanye. Ah, o esa junior nye. Ah, minimi minye. Allez, on est au Seigneur, on est à Dubaï, on est au Koki Chalan. Pas ça, mais si vous avez le lot, aux sponsors, on va à Batouana, à quel salle va se loin à Dubaï, on a so sale. Ndeko, na pexagate. Na lobby, hein? Ngana pexagate, ngato ke simba. Ngato simba passe, na ngana simba kiss, no pexotin. Kende, so ke simbi elanga dim, so ko jiri bon meta, etalio. Mais bon, on va nier, on relève on dit. Na lobby na yo boy. Nani aza mwana mukeba pekisa ye awa na boy na pekisa yo soko bimi pia ko le na kombo nanga na rata fili ko la pasa pekisa ngana ko tanda kwanga yanganga pasa pekisa ngana li anya kende yele ngadim oye ko indela yo yangani
Mon beau village. Connais-tu mon beau village? Molokaye Qui se mire au clair ruisseau, encadré dans les feuillages. Mon beau village. Connais-tu mon beau village? Molokaye Qui se mire au clair ruisseau, encadré dans les feuillages. Mon beau village. Connais-tu mon beau village? Molokaye Qui se mire au clair ruisseau, encadré dans les feuillages. Ouais, abonnez-vous na site ya Molokayi, bana Molokayi. O balingi bazwa pena ba information ya tonton là ibokula kabalia ko balemba na poso. Bo s'abonner rapidement na site na bino bana Molokayi. Ndenge zala kaka. Merci à toi. Acteur à makasi, comédien à makasi, musicien à makasi, nous ne parlons plus. Nakata Molokayi TV. S'abonner Nakata Molokayi TV. Ouais, merci Balobi, rachetez les temps car les jours sont mauvais quoi. Voilà, Molokayi TV là, et autres à l'abino. Oh, ça la G. Ah, ton tour dans histoire. Voilà, fidèles téléspectateurs de la chaîne numérique, la chaîne d'innovation Bana Molokayi TV. Bonjour et bienvenue sur votre chaîne. Aujourd'hui, Toroyamba Mutu Oyo Boyebi bien. Il s'agit bien de Pasteur John. Parce que tu retardé tes pots de tout le bas vérité. Il s'agit bien de Pasteur John qui était à péter. Oui, bien. Alors, sans tarder, je vais passer par saluer nos pasteurs. Pasteur John, bonjour. Bonjour. Pasteur John, Sangobon. Très bien, en forme. En forme. Pasteur John, apparemment, on a dit que au parcourir le coin est belé. Apparemment, je suis en peine de voir ça. Na lingi na yeba nanu lelo Pasteur John 2 ans moko tambola mingi kenda poto zongaka question na tuna o c'est par rapport ya oyo to moni esalemi et pas ndeko no mususu pe pasteur vivre pasteur était à Kanda to moni na aéroport ya Bruxelles zaki na Bruxelles ba longwe dans l'identité ya Nigeria komi kuna azu ba difficulté to moni na aéroport azolela aolela te azonga na Congo te ba refouler po zonga Congo omona aolela pendant que yo ke na poto zonga ka alors passer l'été ya na lisolo na yo moni ngo ndenge ndenge parce que ata $5 à via zéro la bandeli via zéro parce que tu m'as s'il te plaît Mon frère, moni eza vie. Nakotika jamais que c'est na malaria mo. Oui, chaque mutu aza na ndenge nzamba asalela ye. Ebele babonga na Kisasa, ebele babonga na poto. Chaque mutu asantaka selo esenga ndenge ko vivre na ye eza na côté motemeli elingi. Ndenge ndeko wana abomaki nzoto na kosala musala na ye ndenge forçaki koma tanto yango azomona ke ndenge perturbe azongi comme si aza na moyen mosusu abandela bekonza koluka tia kangisa kende landanga bien oyebi soko opesi ye faute ana faute te mabenga na moni na ye ya kolela ya kopanza garde on dirait mutu bakati makolo na maboka azangi musala kosala ata $5 à via zéro la bandeli via zéro parce que tu m'as s'il te plaît maintenant on commence à se faire ça dans la télévision maintenant on commence à se faire ça dans la télévision na moni poto na bongi na ngai landanga bien mais ceux qui pona ndenge ya conjoncture combien de musiciens landanga malemi o ba beta na orchestre barenya arenya te po atika na orchestre libela aluki moya ko kende poto na nzela ya musique oyebi bien bayemba basala album eyeba na bamema bango na ba musicien na poto bakima misi batika na poto basaka musique te a changer métier amoni ke Congo etaki passe ayemba po asalela donc mais musique alingi yango te akeitanga comme na mboko eza fertile nange poto pesaka misala nyonso abimis selie oyo ayebi pepe seli pasunga bana malembe ye pe tanto na onga na zoloba tanto ndenge amoni ke ozonga na ye mabe po selonga oyo asalaka bato basepelaka na ye ntango azongi koma aleli ceux qui fait ça moyen moko ezalaki canal ya koluka kopesa vi na ye forme bonga déplacer awa akende libela ntango azongi aomona so abandela ngo arefere komi trop tard mais soki oza na talent likambo oyebi ke eza ya nzambe atindo ya solo okolela nini nga azalaki na poto na moyika te na futi tike na zongi nde naza je matin parler sala bino azonga poto na 1 mois na kozonga poto
naoloba no sans vous flatter monde mobimba so na simbi mokili mobimba pays nyonso ngana kolinga na tous les 5 continents na ko dire et puis sans appui na to so comprendre donc naoloba no clair sans appui nani ndenge kolela ka obete mutu to zakana bato nazana ba pire na nga kati o tanto neti ba papa Emmanuel Miyun ba pire ngalo kwa ba Eric Manzak ba Marco Loko na ndenga faute soki na difficulté peut-être na ko ba bango mais ba tout ba ngaka peut le peut mais ndena ko za tate na le kana TV na le no wana za ko chola nzambe ndeko so na salama na nzambe na kolela te ba bola tu ba na Congo ba le la kapasi pa ba tuté vi foye ba za challenge joueur nyoso mona ka fa na match ba buka kenam ba si ça ba pile 4-0 mais tant que na ndako ma bibe bimi et le colo passe ko ba buka na défenseur wana mais peut-être mettre maboko ke jogo yeyo mais moi je senti que na tiebi mais na kembaki mon frère non peut conseil le lo boulot zo sale le haut et le bas tike la nzambe okuta na bato malamu na mabe tous autres dresser quand le comme na rond point so ko sabile là le ko ba théâtre mabe peut-être hier moni que soit zonga kiao je finaye yango na bi ke kozonga zonga déranger pour moi le quoi asuki hein or kosuka wana yango so fotuna mais cho ya yebi bato ndolanda ye elongwa ye na munoko to aseleka polu ka kanel ko ba musicien misisi yana ba musicien bakenda koyemba po eza donne ata ba kepoto wa pero kimate yana mususa bomi nzoto na koyemba ko za danser alu kantela ko longona kisasa ke ndovanda sika mala ndenge peye lokola ndenge na mone leleli na ye na yoki te na yoki na bato menga na talaka te. Vous comprenez? À ce moment-là, on habite. Nayoki pas battre belé, on nous opère sa réponse modèle one. C'est longa, c'est un frère. Tala kolé la soke le qui a passé na miso bat. Batu musu bando kabelombo on a miso batu po bacho là. Na le bano clair. Ndeko, okozana ko sanga na ya kala, okozana valeur pas bato. Te ba mona ko piakel. Le rolo panzara garde te ba pesa ko valeur na kibomoto. Soko lele li passe non na batu ba yebi. Atola ti festa yoji. Bando peso susu valeur te. Au mani muto azarabile bilela lela ya on remarquer ce que titani ba kosala la yo okozana ombongo na lokane ta fait gloire na gare telemi côté ba petit fer rouge a telemi passer à senga yo kanga bien on fait ce conseil yo kanga mon frère que bana muto yo azana en plein âge à se devir pas battre. Merci. Maintenant le babouille. Bible le bi ala qui la maman bem tache kelike na mu. Mais ange pas ko kitata pesa relation. Relation na yo kozana bato ba lingio sincèrement. Oko panza garde ko luka ba relation na makasi te po ba aider le quoi mendiant. Na mona ngo même na ba to théâtre. Asaka musana le kana TV. Kotaka na ambiance bato ba salaka te. Ce que India beli aleki na TV ba edenga. Bon changer un pays mais yo za na famille te wana ba camarade te comment ko za na basse ya vite na niveau ko le la na miso bato ndrem tabungi na pays étranger na ko selo ka boite pasi nanga fona tikela bandeko nanga ube ba piringa ce que simite fo mena dai na ko tikala ko teka dignité na ngate ta kenza ba pesinga pema na sa wa linginga wa boyinga mafu na pesa conseil na vie confier na nzambe ki na ba pasa mena moni lo mozo le kana na ko kwa na il y a certains mais tout ça la même na ba besoin les ana ba TV partout zoka ba zo ki se ba sala nzambe mususu dans simi bible bien sûr mais la police a obéi la politique zo mona yango bible politique yo kanga ya mabete c'est ça destiné nzambe bien mais ngana boya kande boy soko za mosala nzambe benga na nzambe okende ko kota na makambo eza en dehors ya nzamba tindi yo to forcer na nko c'est nzamba benga ko kota na politique ye mo ga ndo diriger ça oyeba keba na mosala nzambe o a proposer ka titre na pasi ba luka na titre amandia moyibi ana posa lokumu eloko posa satan na lola yango n'était-ce comprendre nga vraiment mosala nzambe abata maka nzambe na matsaka je te dis en fait sincérité keba na mosala nzambe langi na tongo pasteur na poka changer combo to comme na jeter changer combo keba na pasteur wela ko luka ba titre comme ngande na Congo ngande numéro 1 faux pasteur na lo bano yokanga bien wa ko yokalanda vrai pasteur alo bakate nzambe nda ko tala omoni ministère obengami na yo moko te basala nzambe bazo confondre ko bengama na nzambe na compagnie yo fungoli compagnie osali soko engagé bato kokangela bango ndenge olingi pesa compagnie na yo mosala nzambe mutaponi yo nzambe comment nzambe aponi osalela ye na bandimi na ye okomi kokomandaka bango ndire makambo euti ya yo mondimi azala piaka kojuge mondimi apesa mabonzi ya moke kobolola oyo kopesa $100,000 orepresente ya liboso okwa mutabali
na muta 1000 francs na ya 5000 bango tu bandimi. So qu'est-ce qui fait maintenant que bandimi mususu bamona muto apesi $100 na valeur muto apesi ata 1000 francs ou 2000 francs eza batei bango moko nde bapesi bango tala omoni batei na loba no clair baosala l'église mpona kokotisa bato lola te la plupart batei bakomosala l'église mpona mabumu na bango etonda donc moni babeti bana nzambe mabaku ekomi soko oza na wana mbongo te ondire bamfuta o mingi soko oza na mbongo te ondire famille na bino eza babola bobengama boye okobanda otoka mateya mosusu bandi komitala yo moko na bato comme si nzambe alinga bango koleka yo mateya bato baotiyaka bino nga nazekela mwa nzana na ya ndenge na ya vi na nge kodeplace te na limite batiela nga kimia na nga bokomona nga na voiture te na mbongo te na bandako te na kozala locataire me natiki bana à l'aise koleka moto atiaki alliance babalana me désordre nga moto alitoko yaka tofanda me bana bazokola na kimia sa bamela miliki yango moni kolengaka mutu te pesa nde mutu valeur lenga mutu apesa opema ngai esimba te kolonga ezanga te soko bololinga yo kotikala kolinga nga te koleka nga moko omoni nga lipapa ekatana nalingi nga me makoki na nango esengi te nasomba lipapa so nasombi lipapa bino bokosepemikola esanga 2 jours nzaka bokopia nga na kolia na nani vomina ntomba na lipapa osangi mina nakotaka malewa wowolola me nazali bumakoto ya kotonda pour fiki nakoma lobi oyo penda na osenti penda kesuya osenti penda komi oya déjà mais les élèves moko fana na yebisa passer parce que nazali journaliste d'investigation il faut na mona eloko oyo nga na moni na vérifier ngo na palpa mikolo oyo dans la phénomène moko ekoti na kini pas ma jeune garçon a priori quartier Yolo quartier Mobutu quartier Kankabila ba jeune garçon faute il y a bon moyen parce que c'est masturber bango moko phénomène wana zongi vraiment na plaire moko ko comprendre ngo ezali ba parents moko ba bengisi biso ba bino boya komona makambino nde boleka na ba TV bolakisa biso bo pesa ka boleka kata même ba papa réalité ya moko akofungola bana bayoka ko problème eza boy azomela ba drop à parvenir à kosala ba biloko wana par manque de moyens okuta na mwasi olobi mabete ouais yokanga basali mabe ya faux na ndenge nini passe fongola bien fongola je basali mabe ya faux basali pe mabe ya bien bato faux bayoka donc na okende basali mabe laksini basali mabe po baza ko se masturber bango moko mais na d'autre part nzote sengi soki kilométrage eleki faut libérer na place baki ne ko libérer on a place ça na danger pour soka cheze mais na mwana oyo moka zoko kolia talesa na mwana wana risque ami longoli si déchargement ya yemo kwa se longo akeko bimisango apema azo concentration potala webi nzote ça kwa makanisi donc on a fait ce conseil na remarqué la plupart bana mingi ba na Congo na voie normalité oui voie normale ba na fruit ya muta cheze mitena muta zise oya yeko zwa zemi atimi nzala alandi mobile pour mona ba $10 oya mobile eza ba posa nzoto nengo bi ba se masiribe akebenga mwasi kanti ba lingia bolingo nzoka nde ya banatanda tangu sema ko ta wala ndaki $10 na oya chese mi pona ba posa ba kolinga mona na te bango mbale na landaki mbongo pona piaka kolamba na ndoko zaki pasi komi zemi oyo pe na lingaki banatanda na se pesa nzoto pona bimisaka mai na place ya kosala masturbation na zo na tanda na omoni bere mwana na tanga koya lokwa lingamaki tous les deux côtés to kozama koma kashi kolika mwana nganga na ndenge nini pasteur na wale bando ba piste clé omona ka teke mwana alingami na tata na mama ta batanga te bana baba zobo papa zanga mbongo bana muso bakola te batanga te bazaka na ba venir moko ya bien fruit ya bolingo solo na opé ce conseil mwana yaka na fruit ya bolingo te ça toujours manquant omona ka te tata na mama bazanga mbongo malonga balala ka ne toko me bana babela ka te me balaka biloko mabe soko tala kusimba mutu ko bira te na match bana balieni me babela ka te pourquoi affection tata na mama pia kanda ko kilo soko sona ka mingi na mwasi bo sona ka papa bana bakona na mentalité ko bangi puis bakoma ka bibela bela non ba no clair okoza na mbongo ebele soko za na kanti mabe pona ko kosa ka mwasi na yo bana bando kufa na ba accident akende voyage bo maita ko mi drogue tata on finini yo tambola kana ko kosa mwasi sa yeba emisaka ba fruit négatif nzela mabe ya kobata makobombela moninga soka biloko bobombi bocelika ebolela na tongo moko na ine na tongo misapi na tongo ekomi ngai
Et puis, ce qu'on comprendre. Nous comprendre. On peut la technique de guerre à Chala. Il y a une vie dosée. Tous les périmètres sont bons. Masumu mingi boko seli ba. Ezama suma ya mvutemate. Ezama sumu mutu yemo kwa pikoli comme lenga ya ko seli batu banuna. Osomo na teke génération oyo batu akala bazana mbongo teme ba nuna par rapport ba jeune ba mona mbongo na ba français ba ku fafa ba semi ba. Au fond tous les années. Mais pas manque boulot. Manque boulot te. Ba papa kala kutu ba tanga ba misale za ba bonga te ba jeune ale loko kama ka na ton pas comme na mbongo. $5,000, 8,000. Mais tala bango bien bazo ko ba ajo ba papa kala bazanga mbongo ba comité. Pourquoi? Pour brûler les étapes. Pour brûler les étapes. Pour brûler les étapes. T'as les réseaux sociaux, t'as les Facebook, t'as les WhatsApp. Au moins, on va communiquer à Bibembe, à la chaîne de Bassine Mibal. Il faut la poser à présent. Comment on fait? On a consulté la fraude à la vité. Si on fraude à la vie, on reverser. Je te dis. Yaya, na lo bano makambo so yokinga bien. Kozwa vie et ko somba ndako te. Kozwa vie eza kotamba na mutuka te kozwa mbongo te. Kozwa vie eza kimia onzamba pesio c'est le catégorie challenge. Soki tende ba bazanga mbongo te na suka nde to tsholoka bango nde bakufa. Ti bazala ka ba nuni me batu baleka mbongo to banga bakufa. Mbongo ebomba mutu te. Conseil gratuit. Soko lingo umela yoka batu bayakala tambola na limemia. Makambe tali mbongo yo muku cultiver. Koluka mbongo nako batela mbongo est différent. Oroza moluki mbongo zwaka mobatela raté. Pourquoi olingi via moto. Or via za lokwa mutuka. Avant calculer comme mwanda cha 60 litres plein pour comme bien. Ça au 5 litres, c'est on releka na matete tombete le maboko. Mais kotaka sangulo releka te ça c'est aussi et aussi là. Vindengeza. Là on a fait ce conseil. Na vie so za na poser au récit. Mi boya le rosa. Privé yo ba wolola yo melukela yo bomba pepe so kimia lo mitango kolemba o salela ngo. Mabe ba congolais batalaka lelo baboya ka lobi. Comment mutolingi bomengo so lukantela bomengo pesaka. Comment so lulo mila masanga so lukela mbongo. Comment ça na poser ko kende ko bala ça na venir ko bomba mwasi. Berere sa RDC. Non pas ce conseil mon frère. Bote yabino mabe ba koti bino na makambe tali mutu ko kosi la nzambe makambe na Satan. Satan za na masumu nenga pesa ko pise ke beba. Mais Satan ko tero makambe so tout temps. Est-ce que ko bima na tonke no lukakop. Nzambe fasi na ndoto ko commissionnaire. Dans Rosambon pour que obeta calcul na salaki 4 jours mia 10 millions na juna saba fanti te na bomba pas venir na ngesa lobby problème na zana ngo ko simba sona bande ko ndam ndam ba okutu ba kabela ba $1,000 ba $10,000 ba matate kaka yo muto ba $20 na biba na via loenge obonga ko comme ça ndambe tatama sabota koko na ota bolingi ba venture trop ozana na loko malonga te lokola ngozo wa lokwa kingunda owela ko cha zemi yo moko na koka kozo un mois te o cha mois tala ndeko na ba no ba piste clé tala ba congolais so ka chese ma komi goigoy or so ko cha mois zemi comme challenger changer métier tika ba français bando ko lo bande sanga mbongo po mzala na to bombi na veste loko komi na mois ko yeba na soko leki ta mois ko leka na mona e baliete me mbale kai na mobala leka na cravate la fike ndako baliete tala lokumu no eke mai zala piaka ya yo moko lokola koba atonda tenda ko ekuba ba ko pesa fale mais so komi na mois boya ba lo funda politique so bongate longola tenir le fund bomba longola tenir le fund bomba kota na concentration comme challenger kota la sou yote pantalon unité talaka ke moi si nanga pa ko matongo fonda mwana ko bota manga fona Jean Charles o mona teke moi si na yo kolia na e maman da Jean Charles remarquez mwana ko bota mokabie pa tata mwasi congé mbe pa yaya o so mona teke kokola ni ko za koma ya bana oza papa irresponsable. Non, bah, non, conseil gratuit. Moi, si je manque, moi, tu peux payer valeur. À toi, il pas nabino. Il faut que même une gouba na fait utanayo. Moi, si on fait zalamki na tongo balé qui na yo na banderono ba senga moi sino si. Ah, au sali ti pepso lipa ko pa bike. Ndeko na biso abala yo azo peso ba 100 francs. Pour moi na moi ça on a valeur. Mais yo, moi ça fait na 6 mois. Na ki posa makoso be nguba. Ah, na mbongo. Tala maman soka teka peso 200 francs a osomba nguba otinde pa maman yo moko maman na bomba ya kolisa ozokitele ni 100 francs osi na engagement munene maman kola oya lembia linga kufa ateka ka makala to bita beto mapa abomba na yo mtozana makilana mayo kenda réserve ça si fait na arbitre pema sa motif obelate obima mame bate ya bino Basta. Ndeko na oloba na yo avec sincérité qui goigoy ya ba congolais eza satana te ndeko yo moko manka ko lukela yo est-ce que oyebi ke avenir eza kwa match
match ya premier mi-temps ata boleki wai c'est loka to raté ba wai c'est que to gagner boss match que aussi la 0-0 balandela ka mutala tayi wai lokwa footer bolo lena pena ba bengana l'équipe soka check bi na premier mi-temps match c'est la kika kala et belé boko raté fina wai ozwaka bambonga ba $1000 $2000 otia fina spectacle ba betelo maboko oyebaka venir te bato koto mela batika na esengo na yo ntango okenda wai nti suki omoni esimbi te okoma koregrete soki nayebaka yango omoni bato baavansaka na vie bato humble baboya lofundu babatama bango nde bato bazosimba kisasa yo oyebi kisasa ntina 100 quelqu'un nakokamwaka baba mbongo na poche rien o wana bimi yuma lokola bolole bobololaka me tala makambo asala kobatama loba kuna mutu asombi ndako oyo olulaka ye okokamwa bolole ajo ntelo atie na mosala aofuta yo napesa conseil okokama na bano clair mon frère fille eza bagage ya intellectualité intellectualisme tiango na bamétier osalaka mpe epesi mosala sala okoki kotanga ozwi mosala moyebi kobomba venir te otekaka na banostalgie nakendaka poto nasalaka na compagnie tel mais nasuka piaker or venir à vie eza sagesse tikela nzambe apesa yo mon frère napesa conseil namona bato babanda fo ya $5 atia mokongo na compagnie mpo atambolaki na bafamille bapiaki kaka fufu na tike mbongo ya malonga 3000 francs atali kitalatala age ba 40 ans atali mbongo na maboko lokola bebe ya 8 ans alobi ovi te na mikota congé ambombi ye na bamasa atikali na kopesa na bambota pokwa na kondimaka na mutu mais kati na ezosuwa ye koma bapetia mike banginda avanga ape na compte à rendre na famille te nzambe asalaka na modèle ya bato akozala na pui te mokofa bunda fo esimba so pas azo batikali bongo soko chantier badonne esimbi lelo akoti maki avant que nzela voyage maluku oyo tobetaka kara makala saki moko pas 3 sacs akati voyage à mai eri onanga na bana kisasa soko tuma $10 faire na bamomi bamono ke prêtre na masolo abale na musique or ya kwenda voyage abunga kisasa tanto osala basima mona na kate to atunika boni kingani ayangba wana bolole or bolole na simba ka vie tango abeti ina ne patanga ko be pa mama na boutique o kama be ye wana apé terrain atongi yo tika na français na anglais otanga na yo même comme misala les autres c'est la pays na tefe tout le mbongo zwaka loko esa musala pesa o métier te oliaka okene ba français minene na obetela basi masolo makambo kola ye abombi lokwa mukikuko tala na lo bano abimi lokwa muta uti mboka kisasa kola moni famille ezoke na pasi père na biso kalata odaye bana ser ba osa basi mesanga mibali charge okoelanga lokwa na tanga pete na ajo na sala nini te oyo koya alongoli balofundo azaka na okana ba 99 abwaki akoti kisasa zagyo ndem tabungi na peya Chad sa yeba mutu toke lelo talai ndio mwe batola samisata tango baka prêtre azoli prêtre na kisasa te eri ozo renye awa ya bungaka kiangola andimi ba risque ya diamata ngazonga paye pale bobetele maboko akabeli minombo comment bolola sunga mtu ko na kisasa boye comment avec la mona to comme na boutique ngam tunatala kana za piaka boniko na fungola révolutionnaire yo on a théorie pete original nga soki na zange za satana nzambe te nga moko na boyinga pas makambo soki na zuite satana nzambe te nga moko kolonga na boyelinga kopesa nga raison boniko parce que nga na kobunga na kisasa partout na kotamba na kobunga te jamais anga tana ke sele na piaka na kosonga ti chebiso comment na koluka makambo na bitambola na bunga kate na koluka mbongo pona ke ne copie na zo mbongo na vie amando tuna nzambe na sa pongi avola la seigneur la sanga direction kotambola na yo ezaki na direction yo te ko bonga fola ndaba ninga kote kopesa tala na lo bano clair ba congolais la plupart ba kokota ba mesure sanga mutu na makuru ba kolandisa bibembe likola kolula facilité ça ba toka basi na mibali to kokota na sama bele ti ba 2025 ko pianga raison na lobi lokwa prophétie mais na boyeza la bongo ba congolais ba lingi ko lukate ba lingi feti na lokungu asala karia kanga maboka fana na ndaku ndeko ne kutazo sufina baboka ba pena ngola na poto wapi obeti ba kopi to beti kutu matolo ya kingwe kanga mi pona malade d'abord ko seli nzoto no nyongo belité tanga ju $50 atindi ok c'est ça anniversaire au pandi na Facebook au filmer pour ba mono prêtre or mbongo na soko chaki na commerce au matin ndo umite bolingi lo funde zanga mutuno makolo okuta tindele mbongo chama sala anniversaire yo bengi ba camarade de procédure chongo na lo bano clair ndeko vi comment nanga ko so na ba tunyo so tuté bobe bisanga na vivra lokola Madagascar en Afrique mais pourquoi tu là il faut quatre mai na biso vérité na boya ndeko na ba no clair
na boya kozala na confiance na bato na lingaka bato mena sepiaka na bato te. Pourquoi? Na lingaka te o nga na ekolela ebeba nga na kola challenger et simba jamais na tikala piaka 2 jours na la l'aise nga. Je te dis mon frère piaka 2 jours ou bien na ke no tala bande ko na lia fufu pa na bana luka ticket ou bien na luka maso tane ba pi na ke ko cheke mbamba mona ke na kopa pesinga ou bien nga mana ke no tsa mutino ba porte compagnie ba wolo langa metino ko bimela chef na se katanga ta 500 zonga lo bina me ma porter nga na no clair et ya makila nanga ndeko na mona ka piaka ezali suma koleka ta mfutema. Et puis ça pia ko comme mal à l'aise ko ndima solo ka mutute mutapia ka tola tseli papa au foli papa ndio ile ga mba ope bo abana yo ndima sute mutapia ka tola tseli libala ona libala yi moi c'est on est moi pia que comme ça ka mutu ko muta pia que comme ça ka mutu mi souffle au combelo na lo. Mon frère, je te dis avec sincérité na vie ko bambela batu foti na yo te so za na age ko katisa po tambolo bungite o nga so na zite za yaya o tata mwasi movema yo moko boeli yo pasa na lina tuna mususu lelo tozo mona siko bato bazaka ba voyant lelo basanti penda ke pende solo pende komi koza prophétie exemple on peut ça oh ça la mena pompage en fait moi apesi moi c'est mon prophétie à l'obino ndenge za boye yo ya kana c'est na pananga basambe lelo na bonelo okende lobi ba ondemo ba kozona musala tant moi ça pas na ye apesi bondeli moi ça ki kota musala ozela zeli 3 mois après 3 mois 4 mois okuta na so apesa imbongo et pas voyant wana tant moi ye place voyant zali akuti be dossier mususu place wana dossier nini ya escroquerie siko na bato ndengele ya lulenga boyi lité nini ko pesa ba lité zandi ya fi wana za mabe ko za incompétent bango na ba kuta tala pourquoi pas escroquer ndimela yo pesa confiance na nzanga pourquoi pas escroquer nga na beta ba 4 5 6 ans na Congo ya mama na piaka na betela mutu lisolo te na bike za pok nga so na ke simite na bike na forcer simite na zongi calme nga na zelela nga lokwa mutu azela tourner Dieu est bon mon frère moi pas prophète bazo mona na bato ba ningi via presser na komi na niveau ni na vie yo komi na niveau ni ngata na nunisa mbongo yanga nini ngamo na bike na force ka vie ngata na bimi piaka yangelo kota ngata la ne toko na dia maya lobo etali mutute et andenge ngamo tala mon frère je te dis avec sincérité ko kabela yo mutute pona piaka tikala sembo pa nzambe kufa noner ba chef wa kele banya na Dubai likola pressé selon on est les obéta fona sala boy ngafona jamais na ngabata pembe na ngate na lula bomengote bango ba mema a Brazzaville ba mema bomengo na ba famille ba kuma ba bindeni et puis makamwa nya Dubai yo ngati ba mema ba ngulungulu o côté na Facebook au postuler pour ba okendo lianye ba bengi yo il faut ça la test bango ba filmer bandana ba nya soso na ndako ba mona penda ozuinye moni soso sumbi tokanye o eza junior nye minimi minye ali oli asko seigneur nya na Dubai wana koki challenge pasa mesiko so lelo ozu sponsor moko ka na bato wana bakeo sala basolo wana na Dubai wana so sala ndeko na pexaka te na lobi nga na pexaka te nga to ke simba nga to singa pasa na ngina simba kisi na pexo te kende so ke simbi elanga dim so ko zili boma etali yo mais bon wabanye okole onde na lobi na yo boye nani aza mwana muke ba pekisa ye awa na boyi na pekisa yo soko bimi piako le na kombo nanga na rata fili kola pasa pekisa nga na kota ndako anga ya nganga pasa pekisa nga na lia nya kende yele nga dim oye ko indela yo yangani tala sakana na bisio frère ezaka ba obalia nyete ba musu ba balisa ba ona ba mbwa na bina yo ke yo lo bisima ma bewe le kinye sana kisasa ebele donc na bisio soko lingi facilité pour mona mamona mbwa soko lingi otamba na fa normal pour mona ke lingo yo sa et puis eba soko lingi ba betele maboko na kisasa beba na nzambe beba na nzambe po ba betele maboko na kisasa so lingo otamba na fa normal yeba ke batu ba wolola yo mais pas nzambe ndo tamboli mala so yo pona netinga na beta calcul atana bomeli nzoto ko luka na pese valeur suka na ngeza wapi ndeko na beta calcul comme na kanisa so na komi na ba ata 2100 na kokoma 2100 oyo est-ce que na kokoma
so na betaka 2100 na kokoma te so na beta calcul na kosukela wapi na boma nzoto pona likambo nini na pesa sata valeur na se pesa nzoto meta na kokende nzoto ekotanga na ngambo me ya kotika na mukili apoli atinga na danger na kenyo konyo kwama jamais ngana zana ngai simba te na yango na defisa na ninga poka nga kilo nanga moko na kenda lifelo ya yoni na laleli nzala yo chaque vie na catégorie ngata na tambo na $10 nakuta na mwasi akolinga mbongo ya $5 na kotia psm tola na toko akondi matoza bidefa kutia ko sasa ando sinyalenga ba koko ba E3 wananga na boma na wapi kota na sambetu fona zo mwasi ya modelo na ngi basi ya livraison te na ngi basi ba batela ka mobile pe ko garde corps wana mwasi ko bal ko pese mbongo apondu tango wena ba pa ya tandengo toki enta kosi njunga bloke ko yaki mwana asuka na kamera nga betaki sabo so pe na pangsika sikoyo dombi millions ezate solo boyo ke saka no saja biloko saki na nzungu ndenge so esopana bananga bokende boya lobi tabo kende madame na koyambe ko tu voyage chéri bomba mobali yo Congo te amayo. Pasteur John, vous allez en direct la chaîne Bana Molokai. Bana Molokai, c'est une chaîne qu'on a suivie partout dans le monde. Les ali chaîne moko on va diffuser vraiment la nostalgie il y a Papa Wemba depuis tout son temps qu'il a vécu. De l'amour, je n'avais pas hésité dans Salaki Yango. Et quelques années après, je crois une année après, le groupe Nabango et Yaïko Koufa. Alors les gens ont cru que Ngamutu na Zaki na Mandigansaki moi ma kamona pour bakawana. Or de loin ou de près, je n'y étais pour rien quoi. Lélo peut-être la vérité ici est bima ici yebisa biso que bakabana kapona makamona mo mususu. Mais que ça soit JB, que ça soit Weranson, bango tout bazaka ba petit nanga, moi je suis leur aîné. Malobezali kaka. C'est vrai. Ah, tu vas na poto, nous avons 4 saisons. Et na 4 saisons wana bato balinga makambo kolata, bato balinga makambo bilamba, ba yebi que 4 saisons wana za kapena makambo nango. Hiver auto promettre bino elika banke wana likolo. Tozila printemps o ezakoya ou été okuna monsieur ezakoya ya 2003 wana to kolobela ngo mais hiver o buzala bankewa ba kewa bilamba na lobia makama bilamba te wa teza marketé ba poso ya posoti nini wana Cavalli ote Roberto Cavalli ya ngolo donc sikoza makama kumvuata ya ngolo camion ya ngolo inzope ya ngolo ezaka kate kumvuata ngolo kaka bazomona yo kumvuata ngolo mais camion ya ngolo ikeleve et inzo ya ngolo ikeleve inzo ya ngolo camion ya ngolo kumvuata pe ya ngolo mketu pe na inzo ya ngolo bilamba mabe toloba te soki tolobi tomemi ngambo ba yoshi na lati ya bino eske boyebi kote uti soko kepata awa na Etienne Marcel oyo ezate ba démarche ko mosala lelo eske bino boyeba ki démarche ngo kote utaki tout d'abord côté ya ami personnel nanga le colonel Jagger sikonga na taki ngona moi marque bolanda botala marche o bino boyiba bilamba mabe et puis bango partout place bango bazali balingako makasi balandako partout na bamission nyonso osalaka na yango nde omoni lelo chaîne na bana moloka epusani pembeni na yo liloba nini okoloba mpe mpo na bango po baza na événement moko ya 6e anniversaire ya Papa Wemba na Londres liloba nini okoyebisa bango te kitoko mpo na lobakaki omoni mokili ya compliqué tala lelo defe Papa Wemba oyo tebaka jour moko certain jour boye na Côte d'Ivoire na podium t'as les salles combien 6 ans pour moi que tout est vanité au fait linga on zamba kopia na maboku salila
kolula lokumu elekio kilo te tala par exemple bato minene omoni bapapa oyo mano un homme à respecter basali ebele na Congo soki Congo ebani partout na bisika ebele problème na ngai eza nini problème na ngai ezaki kote tu baza nzambe apambola na 6e anniversaire baosalaki vraiment merci à trop mais problème na ngai ezaki chaque mutu areconnaîtraka un jour akotika mokili oyo luka mokili tala yaka mokili malembe konuna baforsaka ngo te oyo lokwa na tie saki ya fufu minei na ndako na kokoma mpaka jamais okoza na mbongo te onuni okoza na ebela mbongo babangi okufi avant mon frère naopesa conseil pesa valeur na moto kuti kokabolaka bakamaradi te lokola atanga piringa oyo atanga te piringa te faux ebele babonga bazaka na quartier baolata bilamba baninga batiki bakabeli bango lelo bakomba baprêtre namona moto ayebi kokoma kombo na ye te loso kute na ye prêtre meme tasisa classe makoka na ye eza te na vie koseka mutu te atomoni na triko elemba koseka mutu te na lipa pe katana avenir ebatamaka na bilamba te avenir ebomanaka na kati oyo nzambe akobimisela motu lobi na bafamille tokola lokola okendaka klase te fufu bakotika na nzungu lokola makokote bana bakendaka klase tala basana minene bakanti bango nde bakosunga famille lelo batanga basisa klase bakenda na français musika bakima bato bakolisa bango bao bandimaka te lokola babolole bando babengana lokola bambwa bango nde bango mokosunga famille en charge na vie salaka attention namona ndumba kola banda bomwana chel azwa libala alliance koleka mwasi akolaka vierge azwa mobala akofia alliance te mokili oyo pandanye conseil Pasteur John, à mon endroit, comment j'étais déjà. Dans l'île de tout solo, le lot organisateur 6e anniversaire dans Londres, à Wemba, c'est M. Rodolphe. Donc, M. Tonton pour mon TV à partir de Londres. Les lots qui les lots balancé invitation, Pasteur Aya, pour participer à un événement, on a posé prévu le 10 juin à Londres, 6e anniversaire, il y a l'Iwa Papa. Oui, ngana théâtre na boîte na beta te la pète na ba boîte toka na ba boîte boîte de nuit moi te la pète et ça passe partout c'est tout ça comprendre mais konanga ngana jijaka yo kanga nga moi te la pète et ça la muka tokeni na yina muto apesa ka muninga faute makambe kucho yebite ngaso na kucho piaka na ko banote ke pokosa piaka ngaso na kucho zo ole la beba ibio mbongo na ko ba jamais pourquoi ba ibio ngaso na kucho na bana 6 na ko tuna te pourquoi boche bele ba kwa la vie ndeko kotombola makama baningo tokobelaka na mutu kwa sanya mapati ya yobombi na kifunda tula mutana mukili mutu malamu ate c'est au vivre zama wanzam bon tena tokende dana na succès pona pesa conseil soko linge ume na visa la 0 abima chiffre alinga mate mais soko za 1 ocholi 0 raté côté okende cop note simbi po ko makilo fo benga ba 0 bana si na sima na biboy siko na minute pesa normalement maloba mo pona ndeko tonton promo Rodolphe Kosa organisateur événement te umela ndeko tonton promo batika yo Rodolphe Kosa Rodolphe bakoma ba Rodolphe ça makambe belé même un peu senior no ba Rodolphe yendo organisateur penza mapambola ndona kotoza umela vraiment initiative aujourd'hui que Dieu vous bénisse oyebi ka ki problème ka ke chana biso pe molukai na lela bana molukai te kitoko makasi oyebi ke grâce ya tonton promo Rodolphe na sena pesi mbote na na bi mukako swa na ya sali chaîne biso molukai ba mbote belé yo moko ndeko nanga Serge umela si mabli na monaki pe Bob, mais ça vraiment alingaka te boka ye. Bob, te kitoko makasi merci à toi anima. Ba héros dans l'ombre. Vraiment ba tutu ba za bambote belé. Kana na lo ba ki monifi ko seka sapa tuté po tengama. Auta ka magasin sika. Oya lata enda linga makolo ngwa tenga misi mingi. Ba tutu ba ya mokili ba ya bien. Ba kwa la fin de tenga misa bango. Et comment soular amelela oté. Amela ba no saja kutana ngo soka la likimi ko bela AVC. Pire bière. Et moi si hotel azakana mobala pia confiance modèle a sambwise ya ndima koma na ndumba yeba koteya. O kuluna aibi ne sengote. Famille a pia kazuli kamoko série à $10. Atambo na famille ba pesiete. Atai na buta che maboko. Na tongo bakange oui. Soki mbongo wana nga futela moi sino hôpital abota ki na coin. Yeba vie, jija. Yo matinga lokota mukate ne sengo. Ah non pour l'état là. Na yina mutapira batu foti ndeko nanga conseil gratuit ko juger muta mukilité pour peut-être ba juger biso oh to kuti na mutu lo ba on ndenga bien poisson so ça passer yo mutali boso bande église tiens avant comme passer o yibakate o sala buso bate comment bande ote moni baninga pam yo ka passer ko to penda bo chanja kate yo chanja ka avant bité ate comment
comment passer à ce cas pour la bande de l'église? Si on dit docteur, on doit prendre un malade, il faut docteur. Ou bien, ça qui si tu vas assis sa classe avec docteur, malade mouté. Docteur Malonga, tu as un liboma. Bigi ça na malade, on quoi moutou. Tike soka bika songa fou. Yayoni. Bipona pon. Beaucoup tu vas te ma belle église, il va bitaminer. Parce que tu vas prier, seul tu vas vous faire un micro ou la bango. Au moins, tu as deux la maboko na moutou. Tu vas faire, voilà, quand la bise à DCC. Et bah ça, on a qui doit faire communiquer. Ah bah tu vas la personne. Bonikoyo. Bon, non, non, clair. Tala, ma bien congolais, oya bongate, bah mon aïka pamba. Même l'église, comme quand tu la bandine. Je te dis, il y a un côté l'église, il ne peut pas faire la porte. Eh, il faut les canaux chaudières. Quand il y a un kilo, photo de livre, ma casse. Zana mbonga ta babi place société ya kaka eh ki tali boso ya ngo te manje bani omoni donateur omoni dada boniko yo tala bo sala mabe moko makasi bo pekisi batu basambela nzamba partir na matin na bino division batu ebele ba komana ba porter limité mondre ba soda ba kenda guerre ondre ba fo mater ya ndoko masumu na sukisao masumu eso kama kokoto aloso soka siki na nzumba lungwana balutu te tika ngo sopaka mai ata 3 heures d'Italie ko la mire er moko yaka boka mai na makokoto nyose ke ekei pourquoi mai lembisi toko zote ya mutu ko pesa mutu foti tena mabe asala bondela na ndenga respect azonga na kimia po pesa roso ndoko nanga nil n'est parfait batu bokanza bakota lola bokondimate oba sana lola ope bokondimate vieux sur ko examen d'état ko sel examen d'état n'école qui tourne pas du corbi lauréat baté ayo comment ça m'a. Voilà, merci fidèles téléspectateurs de la chaîne d'innovation Banamon Lokai. C'était juste un plaisir pour moi d'accueillir sur notre plateau Pasteur John qui a mis tout le monde d'accord. Je pense que vous étiez au courant, vous avez vu tout ce qui s'est passé. Nous allons juste donner le compliment à nos partenaires, Tonton Promo TV, Rodolphe Kossa, ainsi que Yassakre Zaza, Ogi Ibanga, Colonel Diaguer à Londres, Gisèle Seka, Mamana Ursule, Nekona Angèle Seka, Léonard Badiana à Bruxelles, les 4K Swag qui nous suivent aussi en ce moment, Kélian Yayana Christella, Nak Héroïne, Nak Héritou, Richard Lukoki, RL, Tropéciopé en Motebele, nos partenaires Nabiso, Tony Frazier, Mokoua, Place aux Ali, tous en haut de cœur, Gabi Libaba, Yopé aux Abisso, Bijou Debola, de Bossagnoté, et la Fioti Blandine à Londres, Litumba Yamundele, de Posumote, avec Yemokolo Makambu, Christian, les gardiens du temple. Merci, à la prochaine. Mon beau village. Connais-tu mon beau village? Molokaye qui se mire au clair ruisseau, encadré dans les feuillages. Mon beau village. Connais-tu mon beau village? Molokaye qui se mire au clair ruisseau, encadré dans les feuillages. Mon beau village. Connais-tu mon beau village? Molokaye qui se mire au clair ruisseau, encadré dans les feuillages. Ouais, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous na site ya Molokai, Molokabana Molokai, Bana Molokai. Au balingi bazwa pena ba information ya tonton là beaucoup la kabalia ko balemba na poso. Vous s'abonner rapidement na site na bino Bana Molokai. Ndenge zala kaka. Merci à toi. Acteur à Makasi, comédien à Makasi, musicien à Makasi, nous parlons plus. Nakata Molokai TV. S'abonner Nakata Molokai TV. Ouais, merci Balobi. Racheter les temps car les jours sont mauvais quoi. Voilà. Molokai TV là, et autres à la bino. Oh, ça la G. Ah, ton tour. Histoire. Oh, ezali bongo lisolo ya Bana Molokai.